9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. nakosala nini mpo na nzoto nanga nasili kosala te nalembi nzoto yosengaki ngai masanga nzoto napesaki yo yolingaki bilamba ya motuya o nzoto nasombelaki yo yolingaki basapatu ya fiere nzoto nalatisaki yo lelo yokei na lilita nzoto natiki yo nzoto nzoto nanga nzoto oyokisi ngai soni nzoto nanga nzoto oyokisi ngai soni nzoto napesi yo biloko mingi nzoto yokei na lilita yopesi nga ata melesi te na maso nasaleli yo yopesi nga ata melesi te na maso nasaleli yo anga nzoto nanga nzoto anga nzoto nanga nzoto nasalaki nini mpo na nzoto vraiment nasili kosala mpe nalembi dollar franc CFA etikali pamba anzoto tobanda mpe molato yango kala nzoto esilaka te o bamama balataka zikida nzoto kanisa nanu pa telefone ntango epanzaka nzoto kanisa nanu penyisho ntango epanzaka nzoto kanisa nanu modela afro ntango erenyaka nzoto kanisa nanu tokomi kolata bashimok nzoto yo kaka na nsima tokomi kolata bamampa nzoto Acepso 3% ebunga nzoto tokomi kokata bugi derrière nzoto yo kaka na nsima tokomi kokata bara nzoto yo kaka na nsima tokomi kolata bakolon nzoto yo kaka na nsima
tokomi kotiesa baplante nzoto kaka na nsima tokosuka wapi nzoto jani libosaki etikali nzoto mama tokomi kolata balarios etikali pamba ebiro na ngai nyonso etikali nzoto anzoto anga nzoto nanga nzoto nzoto nanga nzoto oyokisinga isoni nzoto nanga nzoto oyokisinga isoni napesi yo biloko mingi nzoto yokei na lilita yopesinga tamelisite na maso nasaleli yo yopesinga tamelisite na maso nasaleli yo anga nzoto nanga liboso ya nzambe mokonzi papa nzoto nga na koloba nini wana yo na mabele osi okola na yo nzoto nga na kosamba nini nga na welaki bisengo ya mokili pamba lino na nga noko azalaki kolinga o nzoto nanya kolata matanga na nga banani bakozanga nzoto nzoto mwasi na nga nani akozwa nzoto nzoto lelo tosuki wapi touta na mabele tokozonga mabele nzoto eloko pamba yo wana obandi kopola nzoto tenda lisusu nzoto ndenge olingaka nzoto osala fiere anzoto Partir dans cette contrée lointaine que j'ignore encore, là où il y a la paix sans peine, mais pas avec ce corps. Il y a une louange qui me s'éteint avec les anges en adore. Je dois partir dans cette contrée lointaine que j'ignore encore,
Là où il y a la paix sans peine, mais pas avec tout corps. Il y a une louange qui ne s'éteint avec les anges en adore. Et ce jour-là, nous serons dans la joie, dans la gloire éternelle, à Jérusalem nouvelle. Et ce jour-là, nous serons dans la joie, dans la gloire éternelle, à Jérusalem nouvelle. Je dois partir sans vous prévenir pour vous faire moins mal. Je dois partir pour ne plus revenir, ça vous fera très mal. Je dois partir, je dois partir, je dois partir sans vous prévenir pour vous faire très mal. Je dois partir pour ne plus revenir, ça vous fera très mal. Je dois partir, je dois partir, je pars. Et ce jour-là, nous serons dans la joie, la gloire éternelle, Jérusalem nouvelle. Et ce jour-là, nous serons dans la joie, dans la gloire éternelle, Jérusalem nouvelle. Dans ce voyage, je ne suis que le passage. Il faudra bien un jour tourner le page, et ce sera la fin de mon voyage. Et ce jour-là, nous serons dans la joie, dans la gloire éternelle, à Jérusalem nouvelle. Et ce jour-là, nous serons dans la joie, dans la gloire éternelle, à Jérusalem nouvelle. Et ce jour-là, nous serons dans la joie, dans la gloire éternelle, à Jérusalem nouvelle. Et ces jours-là, nous serons dans la joie, dans la gloire éternelle, à Jérusalem nouvelle. Oh motema na ngai, motema na ngai, ngumela pe vanda bisika ozali, kwete nkolo nempole. Yo nempole na ngai, oyo nacelaka motema. Yo ne mwina na ngai, nzela oyo nabilaka. Nakokende lisusu wate, yo ne maloba ya bomoi. Etamoli na nga na se na tango yo, ekamba bina yo nkolo. Yo nempole. Eliki ape
etalela se yo nkolo na biyano. Yo ne pole na ngai oyo nacelaka motema, yo ne mwina na ngai nzela oyo nabilaka. Ngambo na ngambo ezali kobeta, yo zali nyonso mpo na ngai, simba ngai. Yo zali nyonso mpo na ngai, yo zali nyonso mpo na ngai. Motema na nga tonda nesengo, motema na nga batela kimia. Yo zali nyonso mpo na ngai, yo zali nyonso mpo na ngai. Kokende lisusu wapi kwete na yonde na zuelonga, yonde maloba na bomo, yonde maloba na kimia, yonde mai na kimia. Haleluya. Kama kabomo inangai nyonso ezali mpo na yo nkolo, bombaka nga na longa natambola kaka sembo na yo. Mwina na yo ekitela ngai, loboko na yo ekamba ngai. Mwina na yo ekitela ngai, loboko na yo ekamba ngai. Yo ne pole ezali mpo na yo nkolo, komakanga na longa natambola kaka sembo na yo. Mwina na yo ekitela ngai, loboko na yo ekamba ngai. Mwina na yo ekitela ngai, loboko na yo ekamba ngai. Yo ne pole oh motema na ngai, umela umela petikala kati na bonzambe kwete Yesu yende mpole na ngai. Yozali nyonso mpo na ngai, yozali nyonso mpo na ngai. Motema na nga tonda nesengo, motema na nga batela kimia. Yozali nyonso mpo na ngai, yozali nyonso mpo na ngai. Nalingi na umela seko, nasena makolo na yo nkolo. Eloko moko te papa, ekabola ngai na yo. Nazali lokola ebwele oyo, etondi na mposa na mai. Nani akopesa ngai maye, anamela na zuwa kimia. Motema mpe molimo na ngai nkolo, etondi na mposa na yo. Naika kawale abakana
Oméga. C'est donc converti au nom de Jésus que j'ai ainsi prié. Amen. C'est avec choc et émotion ce matin de vous présenter la biographie de celui qui était cher et lequel nous quitte tôt, pendant que la famille et toute la communauté ont encore besoin de lui. Il s'agit de notre frère, notre père, notre grand-père, Monsieur Honoré Kadima Mukunda wa Kazadi, fils de Kazadi et de Mwanza, tous décédés. Originaire de la province du Kasaï oriental, dans le village de Benabilonda, district de Chilenge, territoire de Chilenge, secteur de Chipuka. De sa naissance, né en Bujimaï le 14 novembre 1952. Il s'est éteint à l'âge de 67 ans. De sa mort, il est mort ici à Kinshasa un certain mardi 16 juillet 2019 suite à une courte maladie d'arrêt du cœur. Qui est honoré Kadima Mukundai, appelé par la famille Chichiban Terera, celui qui, de son vivant, maîtrisait toutes les situations difficiles et choquantes. Il est appelé Mukundai, qui veut dire Tikele, habituez-vous de lui, un ami de plusieurs, de ses études, de 6 pédagogies de l'Athénée de Mbujimaï et 2 ans de management à l'Institut supérieur de Lubumbashi. De sa carrière, il fut gestionnaire de l'entreprise Carte Blanche ici à Kinshasa. Il vient de finir sa carrière dans le domaine de courtier de diamants et immobilier. De son mariage, il était marié à Madame Astrid Kabango et a laissé derrière lui 10 enfants, dont 6 filles et 4 garçons, sans oublier de petits-fils et de petites-filles que nous aurons le temps de contempler tout à l'heure. De son église, il était chrétien fervent de l'église ACK, dont l'évêque Pascal Mukuna est le représentant légal. Voilà donc le parcours en bref de celui qui nous plaira aujourd'hui et que son âme repose en paix. Ecclésiaste chapitre 7 verset 2. Ecclésiaste 7 verset 2. Je lis donc au nom de Jésus-Christ.
Mieux vaut aller dans une maison de deuil que d'aller dans une maison de festin, car c'est la fin de tout temps, et celui qui vit prend la chose à cœur. Mieux vaut aller dans une maison de deuil que d'aller dans une maison de festin, car c'est la fin de tout homme, et celui qui vit prend la chose à cœur. Les amis, Awande, bienvenue dans les séries de 8 thèmes. Il y a verset Oyoto, il y a rencontre Nabiso, Naliwa, il y a Papa Nabiso, il y a Yaya Nabiso, il y a Moninga Nabiso, Papa Honoré Kadima. Thème intitulé Ango, et celui qui vit prend la chose à cœur. Donc on comprendre directement que Matthieu est concerné Papa Honoré Kadima. Donc il y a Papa Honoré Kadima, oh il a liwanate, mais ils ont concerné Nganayo. Et celui qui vit prend la chose à cœur. Oya zana bomoi, azwa likabo na motema mobiba. Bienvenue les seigneurs, ceux qui tombent à likolo, okoyo kabalobi. Mieux vaut aller dans une maison de deuil que d'aller dans une maison de festin. Zambe de azolo babakabo o. Yo motoye awa osali lo banzam. Tika ete mokolo kozwa likambo nzamba simba bato ba assister yo. Moko kozwa likambo tika ete nzambe apambola lobelanga amen. Voiture soki elingi kotambola malamu na nzela to na balabala, il faut etambola selon code de la route. Oza d'accord na ngai? Ngai na yo bato to sali nzambe asali na se na boy oyo po totambola malamu ebongi totambola selon liloba na nzambe. Yo mtoto si liloba na nzambe po ko partager moment oyo na libota oyo tika nzambe apambola yo. Bien-aimé, tous termes na biso tolobi, et celui qui vit prend la chose à cœur. Na ngina introduire message na ngai na masese mibale to parabole mibale. Parabole ya liboso ezali na ndeko moko azalaki chrétien. Ayebaki que sur cette terre ebokito vivre vie mususu ezozela biso après la mort. Mais vie oyo ezozela biso après la mort oyo ko catégoriser yango to ezali fungola nango ezali etamboli na biso sur cette terre. Lobelanga amen. Alors abandaki tango yo sokoloba na profiter quand même na vie onzamba pesinga sur cette terre. Et puis na milengele pour lobi soki kufeye ngana kota lola lobelanga amen. Yango nzambe boko lobaki na siècle présent boko pambolama et na siècle à venir boko kota lola lobelanga amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Alors papa oyo na koloba ko profiter nenga ko profiter na vie a sepia lokola batunyo surtout atindika mo lokito na ye soki pe ngwasu na manaye apelisa ngolobelanga amen. Soki pe kokuta na baninga akuta na pe na baninga asakana a profiter na vie po alega inaperçuté. Mais abandaki ko sala prière moko. Alobi nzambe na bi pona ko kota na bokonzi ya bilikolo e bokinga na sala nini na milengilo. Mais tant qu'on a sakana sur cette terre, et ça n'a pas qu'à se honorer, et ça n'a pas qu'à se péler. Mais prière nanga ezali. Tant qu'on yo komona na bonzambe na yo yo motokelanga. Que olingi ko benanga, to lingi ko retirer paiement na opona kufa, salanga 2 signes. Comme ça à partir il y a 2 signes wana na sala nini na milengele. Pona rater bokondia likolote. Lobelanga amen. Papa na ezala qui vient à tous les jours à côté de kalokito na ye ko sakana lokola biso tout sakana sur cette terre koloboko akomi na nzela liga kati sa balabala abwaka na gauche amoni voiture moko ezoya na vitesse moko ya makasi alors non soki na meki ko kati sa denge voiture ezoya na vitesse wana et ko écraser nga ye asali nini atelemi. Mais à côté de lui il y avait une maman oyo a diraki attention na voiture wana te. Maman a traversé qui directement. Alors voiture on a tagoyé écrasé maman. Na vitesse on a maman si compris sur place. Papa n'a pas azala qui peut pemeni. Bon mon araso qui accident et salemi papa n'a pas atali. Ah maman panzani moi était donc akoufi sur place. Papa on a regretté. Alors bizambe. Papa maman tozala qui n'a pemeni. Azala qui pemeni na ngai.
atiraki attention te nzambe asibi mpe kitunga ntango mosusu akei kolukela bana ne biloko ya kolia ntango mosusu akei koteka soki eloko nini nzambe liwa esurprendre boye nzambe ngai ezala boye te ngai nalingi liwa esurprendre ngai te ngai nalingi soki liwa elingi koya osala ngai desi mpo nasala nini na milengelo mikolo eleki papa mwa mawa ekotaki ndenge matanga ezalaka kaka mais après bajour papa continue vine normalement kotindika mwa lokito na ye kopelisa mwa ngwasumba na ye komene vie normale lokola bato to bamenaka mais à chaque fois même soki azoki na mwa kuti na ye na ndako nzambe nayebi ke natie mwa eloko na motu nayebi me yo ozali priere na ngai nabosanaka yango te nzambe meme na meli nayebi ke nzambe yo oza soki omonika okomi pembeni ya kozwa ngai nzambe esalaka designe mpo nasala nini na milengele. Alors moma moko azalaki na ami na ye ami wana amataka mbila bato bakataka bambila bakutanaki na ye na tongo basololi ayebisi abi bon mon cher ami nalingi na pokwa naza na makambo ya kosolola ifo tosolola na yo ngai nazokende mosala na ngai yo mpo oza na bacourse na yo na pokwa tokutana parce que na famille nanga naza na mwa mikakatano yo oza na moninga nga oyo edenga. Alors moninga nabaki problème te ngai nakende nga mosala comme ça tokutana na pokwa papa wana na musana akomata mbila akendeki mpe kaka akomata mbila ntango amataki na mbila esalaki ke par erreur nzete ezalaki molai akangaki singa na ye malamu te singa elashe papa uti na likolo akwei na se moninga nde mpe akendeki na ye ayoka kaka babengi ye balobi andre oza wapi yaka zonga noki problème yabi te zonga noki tozwi problème moko awa azongi problème ni moninga na yo aza na hôpital état critique nini yango akwei na mbila mais banda asala mosala oyo akweyaka te akwei ndenge nini bakende kotala ye papa asali premier jour asali deuxième jour et finalement papa aye kokufa papa na souci ezwi ye alabi nzambe oyo moninga na ngai tozalaka na epokwa nyonso tosololaka on parle de tout et de rien avec lui d'ailleurs na ntongo tosololaki na ye toyokani ke na ntongo tokutana na pokwa mpo tobongisa makambo tokoki kobongisa me tala ndenge liwa ezwi ye nzambe mpona nini osali boye nzambe wana nde moto tozalaka ne tout le temps moto tosololaka topartageaka na ye moto na ngai ya kati nzambe omemi ye boye ndenge nini nzambe me ngai nasalaka ntango nyonso priere ngai kosurprendre ngai boye te ngai ezala boye te ngai soki liwa elingi koya nzambe esala ngai desi mpo na milengele mpo ete nakota na bokonzi ya likolo mpo ete soki osurprendre ngai na vi na ngai oyo ya loyenge ekozala mpasi nakota bokonzi ya balikolo. Bien aimé, papa ayebaki te ke deux signes asengaki nzambe yango ekomelaki ye liwa ya mamba wana ezalaki signe ya liboso ayebaki te liwa ya moninga na ye ya nzete wana ezalaki signe ya mibale ayebaki te papa akoti na vie ya loyenge ya susi ya camarade na ye akomika na babar komelaka et papa ko se retrouver dans tel bo excusez nga eza maloba na nzambe na copine na ye moko et papa sali arrêt cardiaque akufi na tel na mwasi na ndako ba ko benga ko imaginer ça mais le quoi motuya eza likabo wana te pour ce que papa azaki na mokili akokaki ko réparer na mwasi na ye mais le quoi motuya ezali papa wana ayebaki te ke deux signes asengaki nzambe ekomelaki ebongaki ya milengele lokola milengelaki te kala place papa akei ko se retrouver akufi sans amilengele lobelanga amen. Bien aimé leçon nini nga na tokotire na kati wana ntango omoni ami na yo oyo boliaka na ye ntango mosusu osalaka na yo moto no ya kati ya kokufa c'est une façon nzambe akobisa yo ndeko na nga omilengele toyebi lobi te lobelanga amen. Bien aimé, il ne faut pas passer ce que tu peux faire aujourd'hui pour demain, car nous savons pas ce que demain nous réserve comme surprise. Lobelanga amen. Ezalaki na papa moko azalaki na mbongo mingi alobi ngai nazwi mbongo mingi nasepela nalia na mikolo oyo nzambe apesinga sur cette terre motema nanga sepela. Mais ce papa la nuit Dieu est venu lui dire écoutez yozo sepela na biloko oyo nga napesi yo
reconnaître qu'on a peu maté. Na butu na lelo na ko retirer pe manangai. Comme ça lobi na kotala eloko ndengene niyo oko continuer ko sepela lobi nanga amen. Ngalo bato tozali awa. Papa Kadima azalaki moko wa basusu awa. Tango mosusu tango poko yoso banda ko kutana ko solola ko parler de tout et de rien. Tango so azaki motone akati. Tango Papa Kadima azaka en vie azanga okene matanga abatote. Peut-être que monsieur super bazaliawa bazala bamine bakendeke matanga bato. Bienvenue dans le Seigneur. Bazonga peut-être monsieur libaku ya kokendeti na cimetière. Mais il y a pas ces alaka nini. Quand bakendeke na cimetière, moto akufa azala to ami na ye, to voisin na ye. Bango nyonso bazongaka, y compris Papa Kadima. Moto akufa ka atika na ye moko. Lelo biso peto ye na matanga oya moko wa biso. Tubanda ko mela na ye. Tubanda ko na mususu ko parler de tout et de rien. Aza papa na biso, aza ami na biso. Bien mais lelo liwe frappé na ndako na ye. Lelo biso to ye. Ngonga muke to ko kende pe na cimetière. Oh ekozala pasi. Ami na ngayo ke ekozala pasi. Mwana Papa Kadima yoke ekozala pasi. Voisin ya Papa Kadima yoke ekozala pasi. Bakurutio basala na Papa Kadima ekozala pasi. Kadima bomesa na kanda ye. Ko parler de tout et de rien. Mwana mama akotika na cimetière ye moko biso to tobozonga. À qui le tour demain? Toi qui vis, prends la chose à cœur. Oyo kokabata lilo bana nzambe oyo. Loko l'apôtre Paul ayokaki yango. Endurcir cœur na été. Asaleli yango. Même ceux qui louaient yelobi. Yelobi okena lola. Lobelanga amen. Ozala motema kondima. Et akotiango na misala. Mokolo akokufe kosala pasi. Mais akokota rola. Tika nzambe apambola lilo bana yo.